ndenge na utuloba bino tozali penza lelo na émission monene tobengaka porte à porte tozala bongo na ndeko na biso oyo azali jeune na biso ya parco azali représentant mais akose présenter mo parce que aza na maîtrise ya lingala te ba omeka koloba lingala na minoko ya anglais aye pona kotelemisa jeunesse oyo bazali na mokili mobimba bayeba gravité nini lelo mboka na biso ezali kokourir soki tolali pongi alors na osenga ndeko na biso à se présenter président ya jeunesse ya parco na Yorkshire aye awa na Grande-Bretagne uniquement pour nous la message pour nous appel na bana mboka surtout la jeunesse battre pour la situation à Congo dans le sengayo on s'est présenté na bandiko bazali ko landa yo pesa kombo na yo pour pesa position na parco pour le bela biso ni kamni yo uti na Yorkshire awa pour na ko le bela ba jeune ya Congo ba mboka yo ndeko na biso allez. Hello, my name is Alan Koyemuli. I represent the youth for South Yorkshire. I'm basically, I travelled far long to get here where you're right now. And my message to the youth, my message to the youth and everyone else. Right now we're suffering, our country be taken over. We're dying in our own country, we've been kidnapped in our own country. This guy never, he's not going to leave. Everyone keeps on waiting for the vote and waiting for this. There ain't no vote, it's never going to happen. So at the moment we're doing suffering and more. We used to have a beautiful country. Right now, country, it's probably one of the worst countries in the world. We've been kidnapped in our own country. Yeah, our people are suffering, women are dying, kids are getting killed. We're basically slaves to ourselves. Unless we do something about this, it's never going to change. We need to ourselves, the youth and the grown, everyone together. We need to do something about this. We need to start representing, not just in England, not just in Europe, all over the world. Yeah, until we make a change ourselves, it's never going to change. At the moment, we're suffering. People are getting killed left, right, and centre. There's no more future in Congo. We're one of the poorest countries in the world. We've got a beautiful country, we've got a diamond, we've got a lot of expensive things in our country which we're not in control no more. Yeah, it's disgracing our country, making it worse and worse. Until we do something about it, it's never going to change. Yeah, we need to stand up and speak loud and be clear. Yeah, we need to do something about this. We need to replace this guy, we need to move. Thank you, na banzi wayoki message à yakinango pona non seulement pour la jeune ya parco, mais la jeune ya mokimobimba, les jeunes congolais. Boye bate fitir ya Congo, ficha ya Congo le bezali bino jeunesse. So bolali pongi alors ko za marathon mboka ekokende. Biso batata tozo bunda, mais tozo bunda pona bino. So ki bomuni tata ya 70 ans tele azo tonga ndako, azo tonga pona bana na to ba neve na ye, to bana kazi na ye. Alors biso no temi pona bunda pona bino. Na bito so za lo basuka po to yamba bandiko mususu to solo na bango. Le mot de la fin. I want everyone to put their hands together, everyone to do something about this. No point sitting down and talk about next week, next year. No, we need to do it now. We need to change from today. Yeah, unless you do something about it, it's never going to change. Ask Congo leaders to stand up and be clear. When we live in Europe, Congo is our country, Congo is our place of birth, Congo is where we come from. We are proud of ourselves. Yeah, we need to do something about this. It needs to be a change. Us together, me and my friends and our family and our political movement, we're trying to go forward and make something happen. Merci. Merci d'abanzi boyoki bolandi ndeko na biso alendenga lobi eza makambo ya biso baso bana Congo totelba pomboka na biso eza na maboko bapaya ba okipa ba butu biso mboka eloko ko sauver Congo la révolution. Merci Ilopoka, merci bandeko nyoso bolanda biso siko to koyamba bongo ndeko Filemon Makileka elongo na ndeko na biso Jean-Marie. Merci ndeko nanga Alain. Merci. Merci. Merci bandeko banso bebulaka ndenge toyoka na kangana bino. Na émission to bengaka porte à porte bokamwa mikomileki tozalaki tozongi lisusu lelo na ndeko Filemon Makileka pe na ndeko na biso Jean-Marie wa uti penza musika na Birmingham ya zali membre na biso ya parco mais Makileka lobi tokola la pomite po zali mosala nanga ya zali motoyo azali kokonza na mobilisation pe jeunesse zali mosala na ye alobi ndeko libita lelo lisusu na moni photo zonga na laboratoire pona meka ko éclairer situation ezali koleka na mboka po ndungu ezali yango moni na ye lisusu na ye mais Makileka pona tuna ye mituna na situation ezoleka na mboka mpe ndenge nini bazali kobenga missionnaire Mbanda za boko atumba pe la résistance basombi yango na ipolitika na mesali moto azali kobenga mala komba Joseph Kabila asombi missionnaire Mbanda pe la résistance bato bazali kolela de partout bazali kobenga alibita missionnaire Mbanda kei na bia kei wa babi missionnaire Mbanda akomi na maboko ba Rwanda alors tozali na bouche autorisée de Tolobaka
cadre monene ya pareko na kotuna bituna ndeko fema makele kambote mbote papa libita nzoto nzamba zo sunga papa libita ndeko Jean-Marie Mbote papa libita nzoto ya makasi bo pika po na za bituna mibale oyo ba peuple bazali ko senga pe bazali ko batango nyoso likolo na mouvement tozali ko benga pareko pe la résistance balobi basombi mesonore mbanda balobi lelo mesonore mbanda azali na kati ya ba okipa pe azali ko lia avec combien na bango alors la résistance ekufi papa bakeleka e badiboni mesonore mbanda lelo oyo azalaka ntango nyonso boye nana koyite na discours na ye azali constant na makambo maso alobelaka biso lelo sango ebimi balobi basombi mesonore mbanda pe la résistance. Merci papa libita na banti mutuna no ezali kitoko ezali tozali kubakisa kaka eyano oyo se epesamaki na mutuna oyo soko kei na site ya pareko mpona kolakisa ndenge nini ya pareko ezali bien organisé papa libita to porte-parole ya pareko vice-président national et porte-parole ya pareko ya Jovin asa lekaki asa demantaki situation oyo au moins ezwaki même pas temps pour montrer aux gens comment la pareko est bien organisé d'autant où likambo wana kaka salami papa libita et bimi kaka to moni yango bana moko démentir salami ke makambo wana to yebi yango ki pe to éclairer yango papa libita moko il y a ancien cadre, il y a Pareko. Ancien cadre, à ça longwa depuis 2014. Yé wana akenda kana yebe Kinshasa, mokilumbe yebi batuto ba yebi akenda ki na ndenge na ye. Tozo reproché ete po akende na ndenge na ye. Po akende ko signer ba ko tanga kombo mutongo. Ouais, Rolé Mena. OK. Ndeko Rolé Mena. Tozo reproché ete po akende na ye. Soka linga kende kusala na ye tokolia na ye kovanda na ye na major tokolia na major tozo reproché ete mais tozo reproché parce que akei na kombo ya Pareko alors mais sonore manda atindi ete pe ko tinda ete po azalaka lisusu membre to cadre ya Pareko ti omone loko tozali ko reproché po akei na kombo ya Pareko donc makambo wana mais sonore manda ayebi yango te moto oyo alinga tout atembe à côté na site ya Pareko à kokuta ke lettre ya ko démentir makambwana et c'est ça la maki banda kala le plus rapide possible pour éclairer la population boza na kimia o ba tcheke like na bango na résistance o ba tcheke like na bango ite mais sonore mbanda discours ya yenango ya résistance yango ezali le seul espoir ya ba congolais pour le moment boza na kimia wala ya na go pesa yo na première partie mais ce peut ok na deuxième partie dango papa libita na lina lo baba congolais bino mutu bomona lokola mesonore mbanda osala eloko te bino bato bozomona lokola Pareko ezosala eloko te mais omoni Monsieur Rolé Mena pas que le comité cachère comme va préférer kende nango kombo ya Pareko et pourtant ba mouvement ebele ye moko baza na mouvement na ya salisa kombo nango je pense Lisanga ou azali secrétaire général donc azali na eloko na ye Rolé Mena azali na eloko na ye kombo nango Lisanga bo pona nini Rolé Mena akokende na kombo ya eloko na ye te groupe na ye o babengaka Lisanga o ye azali secrétaire général o ye moko asala mazo préféra kende na kombo ya Pareko bo tala ndeko wana garçon wana oyo ayaki kosala communiqué wana c'est-à-dire ayaki kaka po alakisa peuple que lelo biso toza pe na Pareko donc neti esengo na ye yango wana po eza na mouvement moko ezobangisa bango te soki la Pareko te la résistance omoni donc yango alakisa peuple ke tala kutu tokomi pe na résistance na la Pareko makambo nyonso alobaki wana ezalaki nango utilité mais omoni eloko eningisi mokili ntango bayoki ete Pareko aza na kati kuna Pareko ya Monsieur Mbanda mpe eza na kati omoni nini mokili eningani papa libita alors bato oyo bozomona ete Pareko ezosala eloko moko te to ezosala mais Sonore Mbanda azosala mosala te botala ndenge ni kombo ya Pareko na ya Monsieur Mbanda ezobangisa banguna
bon nakoki koloba mpe lisusu na ndenge mosusu papa libita pamba te diaspora ninganaki mokili eninganaki tina Congo bacoup de fil partout mais eloko elekeli ngai papa libita na bato oyo bacolaka mpe bakritikaka Mesonore Ngwanda na bato oyo bafanda nie balobaka eloko te bo bino bolobaka ete Mesonore Ngwanda asalaka na baokipa bon oyo Mesonore Ngwanda asalaka eloko te azosala eloko te bon soki lelo Mesonore Ngwanda adeside akende na ye ndenge bakamaradi na ye oyo bazolia kuna ndenge bolobaka totyeba mokolo wa mpombo totyeba atundu bakema baza kuna ebele bakengwa dondo bata deuxième république bon sikoyo soki ye mpo bango botushaka bango te bango bazolia ya visa ya propre mais bokipe bango te mais Mesonore Ngwanda azali na bino na kati ya pasi na nganda ya pasi moi na mbula elongo na bino azobunda na bino elongo moto bino bofingaka lero nyonso ye wana azosala eloko te boye bo lelo mpona nini basopo ebwami bino elobaka yo ndeko libita mpo boyoki Mesonore Ngwanda ke kasi il faut que sepela ke bo atikeli biso terrestre po biso ba jeune tosala po to libérer mboka pardon il fallait bo sepela to comprendre le lo bango be batekeli kala bango epada majorité silencieuse donc majorité silencieuse ça dit on lokaka parfois les valeurs bon on comprend bon batu babibi to do bino be mo finga ka ye pamba botiaka de liki pa ina ye mpo azalaka na bino boli pour reconnaître musala nyonso azosala te. Et bon, lelo oyo, boni. Mais l'autre, tu dis, tu y ça va Congolais, papa libita. Tu dis, bah, Congolais vont comprendre que front commun pour les Congolais, wana. Et ça dit qu'à réduction, il y a AFDL. Ah, mais ouais, je te dis, pour si bah, yebi biso, bah, Congolais, papa libita. Moussala na biso, tu dis, bah, poste, mbongo. Ndenge bayaka na Laurent Désiré Kabila makambo ayebili mutu makolo te bakezoye baye kocha ye wana po baya na ye na liboso marionnette suka na ngelo ni basalaki baye ko boma ye yango na lokola basi bayebi ba système wana yango bakesala susu eloko wana rapide po bayebi ba congolais lokola balinga ba poste bakoya mbangu donc moni musala ba occupant bazo sala ba musala ba occupant batu bazo aider bango ezakaka ba congolais mais bandeko po bo sosoli likambo ya résistance bo sosoli passe ya Congo boyeba ete na kati ya makambo oyo nga nazali cadre na kati ya Pareko nazali chargé ya mobilisation soki bomoni na ye parce que eza lokola papa libita yoza maso bolinga botonga ndako boza na architecte boza na ingénieur civil boza na ba maçon soki bino na moi botongi na butu mutu moko ayaka po alongolaka babrique boza ne sengo nango jamais ah voilà soki moya kodénonce mutu wana ezali bokodénonce ete voilà likambo toye po na ya kodénonce todénonce po biso tozotonga ndako ya résistance oyo ekobikisa mama Congo soki mutu azolinga ya kolongola brique papa libita s'il s'agit tozonga 10 fois tokozonga bakongolais bofongola miso bomoni bato baosala mosala ya baoccupant bakongolais oyo bazali kosunga baoccupant bomoni bango mais Mesonore Ngwanda na Pareko na kati ya makambo wana bazate. Merci monsieur Doré na makambo ya zalité bana Congo tofongola miso bongole meso mwene to badi déjà komona ndeko bakele kalobi ndenge bayaka na musée ndenge moko bazali kosala ba stratégie na bango stratégie kaka wana makambo manso bazosala biso obe moko bazotourne kaka biso en rond bana Congo telema ndeko Jean-Marie mpona yo na manso ndeko na biso alobi abi Mesonore Ngwanda azali na bango te aza toujours na résistance soki ozala liloba kobakisa likolo ya maloba ya ndeko makeleka okoki koloba nini est ce que makambo makeleka alobi ezwi esika e make sense yo okoki koloba nini na manso make sense parce que eza na eloko moko bana otalaka koloba makasi eza na eloko moko bana mboka osengeli bayeba Front commun pour le Congo, ezali réédition, édition ya mibale ya AFDEL. AFDEL basalaki yango mbala ya yambo, baye na musée, bakoti, bainstaurer ba Rwanda na pouvoir. Sikoyo pouvoir na bango komi na kosila, makasi na bango komi na suka, po bazongisa Joseph
Hippolyte Kanambe na pouvoir ba créer parti ya sika pour ba pesa ye makasi ba pesa ye maboko à longa na élection à zonga na mboka yango ba bengi Front commun pour le Congo. Donc pour na kolanda maye SNA ya uti koloba awa mokonzi ya uti koloba donc eza moi précision mokena ngena sala pour na bana mboka ba comprendre copycat ngana bengi yango susu copycat ya Front patriotique du salut public oyo président honoré a pesaki pe a pesaki a limbolaki na ba mesure oyo ya cette mesure bayena kombona ba baloli mwa moke ba créer mwa parti mususu ba bengi Front commun pour le Congo bazaka kolanda biso nzela tozokende bakoya tokutana tokatisa na bongo ba nzela moko. Merci tokatisa na bongo ba nzela moko oyo kindeko Jean-Marie Ndeka uti kobeta c'était ndeko Femo Makeleka na Kisasa kubendana makelele babi politique Kanambe cette fois-ci alubi mandat na ye fotia yango alengeli même biloko azosala ba Front commun pour le Congo machin babi alubi fotia mais bato yo banganga nzambe to ba membre ya comité laïque pe bato ya coordination là babi ba kotele makasi pour loko ele kate pour na yo okoko loba nini okoko éclairer biso nini na message ya monsieur Ndawel pour azali moko ya bandeko ya coordination ya CLC. Merci papa Libita. Comité laïque de coordination toyoki ba makamba lobby mais mokonzi sa makambo bango ba lobby babani ko poussa na malembe papa Libita likamba ko kamweza wana te mokonzi alobaka yango tant tozaka na Bruxelles alors qui ba situation ou les événements ou les oyanga ni boso bon et précipiter biso bolinga te en conséquence à dater de ce jour du dépôt de sa candidature le CLC se verra automatiquement dans l'obligation primo d'inviter le peuple congolais à ne plus le reconnaître comme chef de l'État légitime et à la communauté internationale de ne plus le considérer comme le représentant légal et légitime de ses intérêts. À dater de ce jour du dépôt de sa candidature, le CLC se verra automatiquement dans l'obligation, primo, d'inviter le peuple congolais à ne plus le reconnaître comme chef de l'État légitime et à la communauté internationale de ne plus le considérer comme le représentant légal et légitime de ses intérêts. Segundo, de décréter le mois d'août, mois d'action combinée, de marche pacifique, de sitting, de villes mortes, de grève généralisée et d'action de désobéissance civile sur... Segundo, de décréter le mois d'août, mois d'action combinée, de marche pacifique, de sit-in, de villes mortes, de grève généralisée et d'action de désobéissance civile sur toute l'étendue de la République en vue d'obtenir la démission. Babi mama mbebele kuna eza makambo kako mokonzi auta ekoloba ndenge ndeko Jean Marie Otoloba na proposition ya cette mesure. Vous comprenez? C'est-à-dire basala désobéissance civique. Bazobenga peuple na désobéissance civique. Mais yango mokonzi alobaki na babiso ekomi le 14 abeki komi ambulatoire lobi ke ya ezali candidat alors bakosa bakotelemisa Congo mobimba ba reconnaître le politique Kanambe lokola susu mokonzi mbo candidat kasi désobéissance civique mokonzi alobaki yango na donc tozoki na cette mesure
omoni so bayokaki bandaka na ntango mokonzi alobaki même ata barosita balingi bakufa te matoi mangongi ezosala biso bakongole pasi balingi koyoka makambo éclaireur azoloba te omoni place na biso ezali papa libita lelo oyo bakomi kotelemisa peuple kino peuple fo bake même plus loin papa libita bazobelela bainvestisseur ke soki bomoni soki à la lire ouvre les choses bon investir lisusu te na Congo te omoni papa libita mais jusque là nanu batraverse ligne rouge te mais bakoya papa libita ti bakobenga ligne rouge c'est-à-dire po babanda koloba polele na peuple congolais mpe na mokili ete nous sommes occupés les pays est occupé l'occupation papa libita il faut dénoncer yango bakokoma mais basi bakoti na cette mesure faut bakoma place wana na ligne rouge yango wana faut bakokoma baévénement ekoprécipité bango papa libita ekotindika bango baévénement ozolanda donc makambo mokonzi aproposaki bango so bayokaki yango banda kala nde lero yo ntango so nde tosi toliberaki mboka na biso mpo alobaki makambo oyo soki boaplike yango boyoki yango tosaleli yango peuple congolais tokokwesa régime wana mais balingaki liboso ndenge mokonzi yango toloba dernièrement alobi ke congolais alingaka soko natie mbeli to munduki mpona azongana obomi ye te foko matina kata cerke nsima ndimike ya solo obomi ngai makambo yango oyo papa libita donc réponse na koki kopesa oyo yango wana papa libita j'espère twana ndeko jean marie ne olobaki akozanga likambo akobakisa te makambo oyo tozozela bango ti bakokoma esika biso tosi tokoma. Merci ndeko jean marie yo lobi nini mpona makambo oyo bandeko ndawel oyo ya CLC lelo bazwi décision balobi le 14 banakisa saso obengi baoya bien tozozelaka le 14 mais exemple bagie basalaki te le 19 mpe bazelaka yango mais cette fois-ci balobi soki politique anambe alobi kaka ke ya kopostule alors bakosala babadi ja kosala bamessage balobi bakotelemisa pepe ya Kinshasa te mais ya Congo mobimba désobéissance civique mpe lisusu bakoloba bana Congo bareconnaître politique anambe lokola ntomba to mokonzi ya mboka Congo te yo koloba ni commentaire na ezene nako otombola mongo limbola moke kolandisa maloba kaka ya mokonzi ndenge awiti koloba awa. Le 16 décembre 2017 président Honoré Ngwanda apesaki cette mesure pa publiaki mpona baaction ya résistance na kati nango apesaki mpe calendrier ya baaction ya résistance. Quatrième mesure oyo président apesaki ezali le déclenchement général d'un vaste mouvement de désobéissance civique dès le début de l'année 2018 sur toute l'étendue du territoire national. Le lot commune en juillet 2018, Baye, Bandeko, na Balaïk, Bakambia, Église catholique, na Bandeko Moussou, Chrétien, Basangani, na likolo ya mesure moko oyo président a pesaki depuis décembre 2017. Bazali kolanda nzela tozokende. Merci bazali kolanda nzela tozali kokende. Alors papa Makeleka na moni lelo na Congo ezali ka bakobomba te kobika ya Congo ezali na maboko la résistance. Kobika ya peuple congolais ezali na maboko la résistance na maboko ya ba politiciens te bazolo ba élection na maboko ya ba politiciens te bazolo ba tant sous dialogue monsieur Koya pambate et politique nambe azali kolengela asala bulu atia kao na kata mboka bongo bazonga na dialogue mususu okoko lobani est-ce que kobika ya peuple congolais ezali na la résistance ndenge misonora zoloba to ezali ka mwa ba illusion toujours ça te papa libité za ba illusion te eza penda bo solo parce que makambo résistance bazoloba ba résistance bazoloba eza ya solo peuple congolais pe azomona yango batenyo sese monani papa libita donc eloko ya kotila so tembezalité makambo ba résistant ozoloba makambo mesonore Ngwanda zoloba eza ya solo loko eza ya solo
c'est-à-dire ripiki ya peuple congolais eko faut peuple congolais comprendre que mboka na ezala maboko ya barbara po makambo bapaya bazosala soki oza mopaya te okokosala makambo oyo bandeko bato bayela biso wana te bapaya wana soki oza mpona congolais okokosala misalo bango bazosala wana te donc so peuple congolais azotya nango tembe eza mawa yango moni pasi na biso ezokumela fo biso nyonso toloba liloba moko ete oyo baokipa totelema tobengana bango ndenge Laurent Désiré Kabila asalaki bakendaki kuna bazotala intérêt ya nation te baotala mabumu na bango e bango mpe bapaya baokipa basi bayeba bacongolais na faiblesse wana donc tokoki kokontinuaka kolakisa bajare ya bafaiblesse ya ndenge wana te même na ntango ezali ete fo todéfendre intérêt commun. Merci bandeko bana Congo namoni lelo biso na biso ebandi kofungwana lisusu davantage mais loko ezali kozanga biso bacongolais kokatch message na ngonga parce que makambo nyonso leader azoloba na biso ezosala mape pasi tozokatch yango na retard même basoi-disant bato na biso ya mboka oyo tozali kobenga bato ya société civile bazopesa biso pasi parce que makambo nyonso leader azoloba ezozwa temps et si banango mona bango baye koyamba makambo oyo donc il faut tozalaka soki mokonzi alobi to leader alobi po ye aza na miso mpe azali komona bokatch message mais papa bakeleka na kati na résistance balobi biso mpe ya bino mozali mpona na kati na résistance mwa kobendana ezali nini lisusu kobendana ndeko mosusu alobi kuna alobi papa na biso mututu na chibala bavandaki esika moko likambo moko esalamaki te mais komi na ntango na rolemena makelele mystique bokomi kotelema likolo nini susu ezali kuna epai na bino esika bino bana na mboka bozali esika famille bazali makelele ata basani ezalaka kotia makelele me bavandaka esika moko basola ezali nini eza kuna na kati na résultat. Merci papa Libita na motuna wana namonaki eloko moko ndenge wana na Facebook epai ya ndeko na biso mobundeli monene Dadi Zorobile namonaki yango mais eloko nakoki koloba likambo eza nango mpenza te ndeko Dadi yo oza mobundeli monene oyo tozali na équipe moko tozali kobunda moi je pense na kati ya équipe soki moko ya bino ya équipe moko bozali ensemble koéquipier na bino asali mwa erreur tombeba je ne pense pas que yo okokendi et pas il y a arbitre pour ça arbitre était pesa carte jaune to carte rouge n'a pas ya coéquipier na ngai au sala ya ngoti donc moi je pense toujours reprocher Roleme na pona ko ndeko Dadi lananga très bien mon frère toujours reprocher Roleme na pona ko kindi na yete pa ya deux poids deux mesures te ezali kama deux poids deux mesures te toujours reprocher Roleme na pona ko kindi na yete mais toujours reprocher Roleme na po akei na kombo ya Apareko étiquette ya Apareko akei na kombo ya étiquette ya cadre ya Apareko alors que Apareko etindi yete pe azalaka lisusu membre ya Apareko te donc so le même comme disanga non mais toyebi déjà kendaka na ye ndeko Dadi oyebi tona bituma makasi longo yebi neni tozofingama biso na yo neni tozofingama oyebi ndeko na ngai bablo mosusu na bareseaux sociaux ezosala propriété biso na biso bato ya lisanga moko ya liboke moko oyo tozobundela cause moko donc likamba deux poids deux mesures eza wana te tozoreproche Rolemena mpona étiquette oyo atiaki na mokongo na ye ya Apareko po amiteka chere epai akendaki mais kokende na ye moko soki akendaki na ndenge na ye ake koloba makambo na ya lisanga elingai kodérange biso te donc ndeko na ngai limbisanga vraiment tozalaka bien mais namonaki na page na yo ya Facebook esala inga mwa mawa donc voilà likambo eza te c'est notre frère bon merci likambo ya ndako malamu eboki bokosala mpe na ndako parce que boza na cadre monene lokola la résistance et surtout soki toza na likambo tokoki kokendaka nango na réseaux sociaux te mpo toza na place na biso na kati ya ndako oyo tokoki kosolola mpe tokoki kosala na bareproche olie tozwa yango tomemaka yango na ndenge namoni ndeko Dadi Zorobile aketi yango na page na ye ya Facebook voilà quoi merci Dabanzi likambo ya ndako ya bafamille ebongaka ya bafamille ngonga na biso mpenza
et bandi ko poussa na bandi ko sala biso signé na éviter de ko Jean-Marie Soza na liloba likolo toujours ya makambo ya bandi ko na biso o to benga comité laïque ya coordination na musala bazo sala pona yo za bon travail pona yo ba la mukiste vomita que jamais pona yo moni ndenge nini est-ce que faut matika la makasi na nzela wana to lobi ba kinda na bango po bango baza ba bandi bo mo lobi ba sengi dialogue nzela ba la bazali kolanda siko nzela malamu parce que baza kolanda lokolo na nzela aussi to tracer qui pour la bango. OK. Cette mesure baza na sima na biso bazolanda siko tozozela bango ba rejoindre biso to katisa na bango e balenzela moko. OK. Apo to libérer bana Congo. Merci na bazi bandeko ki ndeko Jean-Marie alobi bazolanda déjà bitambe na biso nzela to tracer qui donc la résistance à tracer qui boyebaki tina cette mesure tobi to ko embarquer bango nyoso ba vrai congolais pour to katsa to benga na moto te banso oyo bazali ba congolais bazali na souci ya mboka pour to big c'est ekolo na maboko ba paya bazali bienvenue pour to benga na bato de ko vraiment makele kana éviter to bali okoma penza na suka na éviter so za ni kambo oyo ko ba mutuna ona tuni yote o toza na message ya kopesa peuple congolais na situation zo tambola lelo na mboka pe na libanda ya mboka malomboka yo SNE makeleka ya solo papa libita vraiment natondi okutondi tango nyonso ndenge ose préoccupaka pour la situation ya Congo vraiment félicitations bandeko bozolanda biso tika na yebisa bino ete tozobelela ba congolais nyonso botelema na ya miyibi na ya bandumba na ba menuisier na ba cordonnier na ba fonctionnaire ya l'état ba policier ba ta service na bato bazalaka kosala bangulu botelema pona mabele na bino ya Congo ezali kokende bitumba ya Congo ezopekisa moto te ote yoko yate po zali kosala bangulu ote yoko yate po yo sala kindumba tant que na identité congolaise ozali na nationalité congolaise yaka obundela moka na yo po esika oyo yo salelaka kimenizie balingi babotola mabelango esika oyo yo salelaka bilanga balingi babotola mabelango esika bazobotola mabelango esika oyo yo lobaka mbisi balingi babotola mai yango basi bazobotola mai yango tala pourquoi faut telema etango tokozwa mboka na biso tokovanda elongo biso ba congolais po totambusa mboka na biso po tosala démocratie entre biso oyo aye apesi projet de société na ye oyo malamu peuple soki asepeli nango andimiye bavote atambusi mboka mais lero oyo élection ezali elikia na biso te élection ezali eloko ekosunga biso te badialogue ekosunga biso te boya bolanda biso na résistance bolingaka te ndenge papa libita alobaki ntango nyonso bokaptaka message na retard ntango bozokapte message na retard le ntango oya kokapte badega ese esalami ntango tozoloba badega ya mikete ya minene oyo ezosala ete makila ya bato ezali kotanga bato bazali kokufa bomoni lelo bato bakomi élection tokokende te élection bomoni tolobaki yango banda kala mais nezwi biso combien de temps fallait tokoma ti sikoyo mpo bocomprendre depuis quand tozalaki koyebisa bino ete mwana na ndeke akopostule candidature na ye bokoyoka yango lelo bondimi boningani bino nyonso mais pa na biso barésistant tozoningana te mpo toyebaki akokoma esika wana bafale malheure bon maintenant bocomprendre yango boya bose joindre na biso na résistance to appliquer makambo mesonore ngwanda aproposaki na biso proposition ya 7 mesures to appliquer yango po to benga na bango na bakende. Merci papa Libika na jonction. Merci de confirmer akeleka na banziba na Congo to landi ezaki émission o to benga ka porte à porte. Il fallait peser tout le bas. Moi, le balikolo à peuple congolais, il faut nous avoir catch message bien avant. Ce qui leader, on a visionnaire, on a pour capter message pour bikisaka. Il y a des gens qui alors, vous avez la situation de commune dans le lot, la fausse commune, autre commune dans le lot, pour te piquer ça qui m'a carrément élection. Des fausses communes, tu as besoin de aux ala, tu as mais tu as besoin de mais tu as le lot, bah, tu as besoin de après ma fausse commune, 90 fausses communes, na kati na mboka Congo, na éviter de que Jean-Marie Soza le basuka pour de construire ces missions là biso. Le basuka ezaka kanenge mokonza witi koloba. Bana mboka nyoso
bandeko ya opposition na bandeko ya résistance ebongi tosangana biso nyonso tosala front oyo président bengi Fonds patriotique pour le salut public. Menuisier azui marteau na ye mo pepimbisi aye na nkai na bwato moto na moto asimbi ebundeli na ye na misala na ye ayaka tosangani tobundi toboteli mboka nsima nango nde tokoorganize baélection démocratique na kati na mboka na biso tobengani bapaya mpe toorganize baélection ya solosolo bana mboka bazongi na mboka na bango. Merci bandeko tokomi mpenza na suka ya émission na biso bolandi ndeko Jean-Marie mpe esene Filemon Makeleka toyaki po totalisa bino lelo tokomi wapi na kati na etumba oyo eloko nini bazali kobenga FCC oyo mpenza eloko baloki bazali kobongisa toujours ne stratégie na bango bayalaka biso ntango nyonso baza na stratégie moko mpe recette be moko ndenge bamemaka bacongolais boyebi yango bacongolais bamarionnette liboso barwandais babombami na nsima jeval mpe eyaki bongo Kondo Tshisekedi na liboso na nsima babombi Moïse Katumbi bango banso bazoya ndenge moko mode ya opération na bango eza ndenge moko tofungola miso bana Congo toyeba te mboka na biso ezali na occupation mboka na biso fo biso totelema po tobotola yango na mboka bapaya nsima nango tokovanda tosolola makambo ya bana mboka ndenge ndeko Filemon Makeleka alobi kobundela Congo lelo esengi congolais nyonso ndumba moyibi sko na moto nyonso maçon menuisier biso banso oyo toza na motolu ya bakoni na Congo to toza bana ya bacongolais il faut tobunda etumbu lobi ntango tokóma na mboka moto na moto akozwa pression yo ozalaki menuisier est ce que ozonga kuna yo ozalaki ndumba atikaki ndumba donc voilà eloko tokosala lobi na mboka na biso tokómi na suka na nsima ya machine ezalaki bongo yeme ilopoka sosi mpe na réalisation ezalaki peti na biso André oyo boyebi mpenza azalaka kuna na Suisse ko le rappel botikala malamu ilopoka afonga molamu ingeta